Voilà, nous sommes avec la famille de Mama Top, donc la star Mama Oyo. Azanga génération, tous la famille Awa, tous la Teba, et sentiment nous basons par rapport à la fête Oyo, anniversaire T, Isapé, et là comme nous soutenons Isaline, fête Yalibala, y a famille Wato. Donc, j'imène mon cœur, maman, Nabiso, Top à Bali. Voilà, et c'est le plus plaisir, ma casse. Bonne maman. Bonne papa. Tu es toi, bah, aux Anani, na Katia Libota, y a maman Top, na famille Wato. Nga naza yaya liboso nakati albota ya mama top famille Wato nga le ne ya bango nyoso. Ah, ça c'est bien. Mobota mi combien? Mobota mi belé na bosa na mutu ya na ba toza belé vraiment. Donc na maman mi ba 30 maman le bout de muke. Oh là, toza belé vraiment. OK, naza le sengo makasi ya ko monate esengo za nini oboti mwana mwana koli pesi koyo omoni ayeli obokilo za esengo mingi ba se mingi bazoya lelo na mabukilo bazoya lelo bo ya mabango lengi nini expliquer biso na muke avant que fête ngo e koma na pokwa ko yamba neto ko yamba bango no e bango esengo makasi esengo e kolega makasi po talahaka moto ayi pa na yo ayi komi bi mise pa na yo na moya lelo ba ne bele bazana ngoti. Les occasions moko fait moko ya kitoko ya sengope na miso ya nzambe na sempe mingi po na kumisi nzambe na ndenge ba zumo bali ya pasteur. Okay, biso mo peto na libota moko ye binzambe makasi. Okay, na sempe mingi ko zumo bali ya pasteur na moni sengo makasi lo ko ba kisa kutu ezate. Voilà, ba artiste oyu sa bango nini artiste nyonso ya top ba ya to sepela ya lisanga. Oui, tu es mon ami, la Bobiso wana. La radio ya biso, biso ba na Congo, biso ba na RDC. Voilà. Ndebo pesa ka biso esengo nango. Na sepeli mina ba artiste nyonso. Boza bo moko, boza na bo moko ba bolingo ya bosali sani. To tika zua, to za na bolingo ya RDC na biso, bokola bokola sa mayele bokene biboso. Amen. Merci Ganser, merci. Donc voilà pour tout mon Ganser aîné, il y a Mama Top, donc l'artiste Mama Zanga génération qui loue ya moka Mama Top tous awa, tous continuer dans la interview na biso mon ke Mama ozana na kati libota wato. Ainde koko koko. Koko. Kokolo. Ah, nzambe na ngai mingi ba moni boyete. Na zana esengo. Oh, nzambe asadi na kati na ngai. Ah, nzambe merci na sengi penza merci makasi lipambo dia boye ankolo e baki samadi susu koleka na zana esengo moko message na swahili na bande ba ota la sutu balokele pe bazali bana mboko bisa bangoni na swahili. Swahili niko na furaha, na furahi sana kwa kuona juu hii ya leo hii na fika leo mi na furahi kabisa kwa namuna tutakutana shie bote hapa leo kwa namuna shako anapata bwana huyu mwenye na furahi naye eh musadi ya nzambe huyu mwenye anatumika juu ya Mungu na Mungu anamsaidia leo anatukutanisha furaha sana. Merci asana asana accent sana. Accent sana hii Mungu anafanya. Voilà. Merci maman. Koko wana koko ya mwana na biso chako o ya utubala tozo continue ba ndeko baza mwe bele awa. Et voilà, bonjour mon déjà maman top yé moko déjà. Azana sima donc voilà la tata moi si yé yo maman top moi zola ça biso to moni pondu pena donc na bité ba ndeko ngo baza mobali na biso ngaza mutete là. Azam tete la papa. Ah, l'autre c'est l'oponga. Grande tata moi si nazana esengo makasi na bali si. Nana esengo makasi ya famille kanda kanda. Voilà. Na ebilo ni na kope sa nzambe lokumu te me. Nyo seza ka mabongi sa nzambe. Voilà. Yo zola mapisi nini. Bonga na olamba soso. Na okata ba tomate. Pona lokumu ya mwana ngai. Do esengo nangeza mingi penza. Merci. Merci maman. Et maman tomoni opé wana kati ya famille ozana ni na libota ya maman na biso top la star maman ozana.
top aza koko na ngai o azo balana mama lik na ngai atakutu naza mukolo me naza mwana ye na bango line okay na sepel pe na kum sinzambe makasi okay ngoba sutu na bartiste ba otala yo par rapport au sentiment besoin na famille et depuis que bartiste ba balisa kana bango ya mumba bumba me mama top andimeli kana tele ba ba mona et ça là le kum na famille wa tout monde bon ba mo ba mo ne ba jige po talaka moyo le bébé les zate talaka top moyo le bébé zate likolo OK voilà merci ça c'est bien toujours continuer toujours tout monde famille ça pendant mon nene ah ouais tout monde ma kemba kwanga donc maman se présenter d'abord aux anani na katia libota ya maman top la star la giga to bien que bongo maman azanga génération kilo ya mboko aux anani na katia famille wote nga na zale ki ya maman top nga na za famille wato nga Florence wato mamalek ya mwana wa bali na na esengo makasi mwana ucho si sa class azupe libala yango to have mana esengo makasi na pesi nzambe merci et pasteur monsieur somo bénédiction somo to sepe monsieur nzamba koti na famille yango na sepeli na na esengo makasi. Merci, toujours continuer. Ah, peu mon panzawa. Maman Lé, il est là, mon nom, ma tante, mais c'est le voilà, maman top. Maman Lé, oui. Il est là, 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 ba mona keta ba lokele ba osala buffet pe bilonyo seza ba lokele nga donc pona nga nazane sengo makasi nzambe asali ya makasi pona mwana nga naza pierre makasi penza voilà merci donc tout ça yebo ko mama top tout solo ani pe mwa ta mwa mulai et tout yeba sentiment ni nazana ngonga pe na ifona vanda wa nazala pe mena mama top ah, n'habite la vanda wapi. Bon, tu fais la vanda gaga. Mais la maman. Ah. Voilà, maman top. Ah, sentiment nous en avons lelo. Et surtout que l'isolé bête a marqué moins belé. Maman top, on a ban à basse belé, mais à balis a raté. Lelo balisi. Tout le monde connaît moi. Histoire moro topo nga ki yolo banon kaka po se pe sa batou mais tout le monde une réalité to yo mo po mi misika mona na sala be po ke batou na mona nga na balisa en tout cas to lobika na nzambe merci ndoto e lati nzoto ndenge frère bali a yemba nzambe don li bon de li en kokun nzamba bi misi na poisa azwa lokumu po za nzambe donc ba troisième nga ba za ba jumain. Il passe à Moro Mtabali, donc on est Congo Balbaranti, Malan Jouz, Jouz Mtabali, Bisso Baswali Tobara, Ombana Chako, Chako Moutou, Azobala Lelo, donc Nzambe Azolokumu, Azamalam, Nzambo Apesa Kalibala, Oya Bandina Bango, Akumana Bango Tina Soukra. Maman Top, Badigo Botana Ajini, Azana Bana combien, et surtout que Lelo, l'artiste est belé balinga na bango vraiment ko bota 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 te tang bazo sala bazo evri musala na bango mais yo quand même ozwa libaku wana ko bota bana oboti bana combien et puis na agine mama to bana bana 5 4 filles un garçon ya suka na bani ko bota na age à 20 ans na clôturer ko bota na 30 ans OK et tang ozo evri musala no oyo obaneka ka ko bota obi obota ki avant après yo na balaki na boti nde na bani musala. Donc, mon salaire est déjà la banane. Sentiment, Lelo, n'évitez pas de s'exprimer. N'évitez pas de s'exprimer. Lobby au Robuka. Mais bino bo bo suka na bango kana 2 mois. Ba partout bo ke na na ba cimetière na bango zo tika nzela nzela. En tout cas bo tika mwana ali pamboli pona ba boti. Lelo so ki na longola ki zem beleo na zo sepelate. En tout cas na pesi courage na ba artiste ba bomba ka zem ti na 9 mois ba boti. Mais na zo encourager ba oya ka ba kabona na bango na 2 mois. Bo tika vi wana boko mana bango ti na suka. Lobi okoyeba te mwana oyo zo longola lobi akozana nani. Ba président ya lobi to yebite.
C'est ça. Regret Zanini, parce que papa Zaté, hein? Papa Bana Zaté, mais sentiment Zali, n'habite regret ni aux enfants. Regret Zaka, papa ou na poti na bango bana kufa, mais papa kulutu na bango aza, ou ya roulé en bongo, ou ya roulé la masanga, ou ya roulé ta veste. Ou ya kosepela ndenge mokonga pe ata soki nazala ki te baleki baza o balinga bala ta super o balinga ba sepela pe donc papa kulutaza tata mwa se azali donc bango bato bazo sala honneur ya ndeko na bango o ya kenda voilà ça c'est bien et mobali aza ekolonini et aza nani aussi tozwa vraiment likambango pa na yo moko et ça la biso plaisir donc moi na baluki ka tout autour bango moko baza bakusu abali mutetela nga lokele toto baluki kana mwana baluki kana banoko ça c'est bon ça mutetela aussi aza pasteur na zui nouvelle amosa ina nzambe vraiment makasi don li don nzamba lingi pe na mabondeleza la mingi ça c'est bien lilo bana bande ko bota la yo surtout na bana poto na ba oh pe ba mona ye mama top bon dada tourno pe ya on est la vraie oma tourno pe ya on est là la vraie Aza Princilia Kandara na ma Princilia voilà bino tout na salut dada tout na bino pe ya voilà éviter un mot na bande ko bota la biso pour que tout tikayo on continue musala na pour que tout ozalawa pour que tout puisse appeler sous bande ko ba image comment fête que les merci beaucoup na ba fan na nganyo so ba soutenir nga financièrement na ko za les grandes cités na za vraiment reconnaissante pa na bino. Merci na Yemoko Domitile Makenza. Merci beaucoup na maman nga passé na Suisse. Na pesi lisusu merci na nga na nani na maman nga fina. Merci boza ebele bele bo sepela ko soutenir nga financièrement. Bible lobi la main qui donne c'est la main qui reçoit. Ezo nga lisusu ya mingi bo ya mbalisusu ya mingi. Che kwa ba resultat nango bomoni e monani na miso ya Nzambe pe ya bato. En tout cas, nzamba zwa lokumu. Loko le bandi na moko bango nyonso 4 bakende yango nde souwe na ngai. A kwise. O eza kwise. Yango tozo tumbango, kwise o kwise penza tozo tumba onde yango yo. To tie ba ingredients nyonso bani nyonso eza a tozo se la ka ekauka. Ekauka penza ba mayi esila e po ba longola ngo. Po ba longola ngo. Yango ane esi biloko tozozi la babukilo na biso baya pote servi bango yango. Tokangi yango po ebi ma fime bien. Ngale ki ya mama top na o presente. Mama top na kolo klaksa biloko ndenge to sala yango. Toye koto ya ba mama ba yaya. O yaya liboso. O semeki. Oh yaya, watuzo sala sosia, pardon. Oh tata mosi yemto olamba, yaya olamba sosia soso ya sosia. Pouba sababu ba yambalango ba bokilo, ba tete lana ba noko na biso, ana ba la ba liya loboko ya ba lukele na ba kusu. Toye susu, oyo aokalinga. Moi c'est petit frère nanga a okalinga mabundu oyo mabundu to servi pe kaka ba semé ba bokilo na biso wana yango wana tozola kisango kuwa ezali oyo pe mabundu tela on a kati bien po bana kuna nyoso ba mona ngo oyo ezali oh pe kaka ya mabundu na isisi basisi na ko kalinga ngote sikoyo pondu o eza pondu tolambe pondu na ndenge ya ba tetela to tia ngo nguba ya mobesu to sto tia nguba ya mobesu na mafuta to sangisi mbala moko yango wana totika mbala moko batetela bamona nde tolambeli bango bilo na bango tokangi yango lisusu toetikali makayabu etikali makayabu na makayabu yango oyo tolingi to bandokali ngango
Amen. Omone bakwanga yango wana batete la peuple to bangonde za awa bango pe la famille a moine ya papa bakusu ba yemba tala bangonde ba oyemba ba bina bon ngana oyemba na respecter la simbe ouais na, bon ngana oyemba na oyemba po nzembo wana za ba mapasa po wana za li passa il faut que nzembo ba mapasa Kereri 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 ke wanda mbonde kala nyama loketa kereri kereri ke kereri kereri ke wanda mbonde kala nyama lo suchu kereri kereri chu kereri kereri chu wanda mbonde kala nyama loketa chu encore Gato Keith Chololi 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 Iso wana Toko luwe liande eluwe luwe Lilaka likolo chubu Toke ikuli Wale Banambuli Chubi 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 te Banambuli Chubi chubi Sepela e Banana osakwe Tuikale vie vie Batoto ya mapasa Tuikale via via Mbana osakwe Tuikale via via Batoto ya mapasa Tuikale via via Kaka, kabibie, yo Omboni ndenge kola papa basepeli Tobini ya oya batete la babina kala ba mapasa Totomboli yango. Siko yo Tokyo kene kuna koto ba opa kwa ba peinture. Useme mama mkubwa. Uwa na furahi mtoto anawana. Oyo papa kulutu ya mwana na biso. Oyo papa kulutu ya mwana na biso. Nganaza leki ya mama top. Oyo suko papa kulutu, mama leki ya leki ya top osu la suko na papa kulutu ya mwana o abali. Na pesi mikro ipana ya. Oh, ngai kombo na ngai papa ngongo lui, papa kulutu ya shako kanda kanda. Bon, ngai Natika lakinde mutu ya masuwa. Bangu nyoso basili. Bakei na mabele. Ngai moko mtu natika li mutu ya masuwa. Alors lelo. Mwana nangai bae. Babokilo bae ko se prezante nde. Me bae ko barate me prezantasyon. Alors nazako yamba bango lelo. Na ba 16h 17h. Nazo kuyamba bango to masolo ndenge koleka to kosolola aloro ndenge to koyokana nzambi yemo ko mtu ayebi me nalingi mwana nangai bana nangai babala bana nangai bazwa ba mibali babala babota bana romona aloro ngai nazata pa kulutu nazana mingi ya kolobate ezai discours te tout ça Il y a une présentation quoi. Alors, on a suki kakawana. Papa Kulutu, akumi sa pesi bénédiction pa mwana na pa bana na nyoso ko banana dada ti chakonenga bali a pesi
puis la petite bénédiction par la banane, eh? Papa Koulou, tout merci. Pense-moi que sans. Vive les mariés, ceux qui m'ont dit à Bali, c'est Pela, toujours longueur d'avance, quand on est dans la chaîne, qui est super promo 240 ans. Voilà, nous sommes dans la commune limitée à Wapemen, il y a 10e rue, donc 10 ans à venir. On a limité 10e rite, tout ça, awa, juste pour une fête. Voilà, maman top à Bali ici, maman top à Bali ici. Troisième fille, il y a les beaux tanaïs, moko, banaïs, moko, abimissi, maman top à Bali ici, maman top à Bali ici. Donc parmi les jumelles, naïs, moko à Bali. Donc c'est le plus plaisir, ma casse, c'est le bon chaco à Bali. Et tu as on va très bientôt là, beaucoup de monde a une image, quand on est de Sarabino. Télévision et les radio t beaucoup mon abonnement image j'ai fait une ligne les gars pourquoi alors et c'est le bisou plaisir ma casse comment on moi on a bisou à bala parce que ils ont la gare sainte oyo famille topé maman papa bazar douleur mais kobala bala et zéro de vous au mona à mes ali je crois bien pense mon cas de bisou dans mon maman topi et moi et wana à la makusa pense son abisso pena zoomé le bisou maman top pour mon aïe mon makusa à dos à la bloc à balou kélé en tout temps à dos à la pébulo quoi batété là pour na basse mi qui n'a pas beaucoup l'honneur merci na pense mon coco derrière la caméra. Merci na poupon du bon au Canada mon ami na bo sanyoté ma même ministre mon thème tous peuple mbeto maman likelemba believe mon fondation tous ngaba veuve na orphelin et na bo sanité yanga kati mon ami privé papa na Ruben qui c'était mon futur mon vieux hein à moli mabas à London sans oublier Jean Robert Kalala les savants de la RDC la force kati mon thème mon ami Nicole maman la prophète kati à Paris ba mbote belé na Amani Bogu, né et grandi aux États-Unis. John Lubia, bah, exit Bélé. Merci. Lissoussou, Nanga Kati. Yébi Gané Tobé Taranayo. Patrick Mbengaka, où il est le patron, le boss, mon neveu. La bossanité, Belda, Pimbo, Batela, Sunga, Zalana Bango. Et ça l'a bien. Talaga Kawanaza Mupandina, tout en accommodé pour Bajalou, Naba Jalouse, Bayroloukaye. Voilà, merci. Donc, on a tout ce qu'il a bidon, ambiance, Ningzani, na famille, Ningza Awa, ambiance, Ningza, na famille, Wato, Awa, na commune limitée, pas Yopi, fête à Mouné Nézali, parce que c'est la toute première fois à Balissa. Mais à Balissa, mon ami, troisième, Yali Botana. Donc, maman, t'as pas en abana, 5, 4 filles et un garçon. Et parmi les 4 filles, Jimel Moura Bali, bon mon ami image dans bout tout bon mais non mais voilà nous oyo ni de solo na maman top ni de solo na famille et ça a plaisir voilà tout compte on a besoin déjà pour ce moment c'est bon et là moi la Bali oh on a pas tu as peinture ça ya oh ya Bali bah ya va sepeli bah les qui va sepeli bah zokumi ça les qui na bang Papa ba benga bilo. Comme les noko desi. Wana ndoyi ya papa na biso. Omoni ndenge nini. Desi. Ali ngaleta yiki comédien mingi. Yaya ya oya obala. Yaya na bango azobongisa penti, oti a penti pona. Bon ami lobi ki aza baba lubakate. Ah, wana suka vani na suka kuna papa kulutu ya mwana wa Bali. Voilà, et c'est le plus plaisir parce que moi na juge mité ayo ki sur sonité à Bali, à honorer vraiment. Alors, mais Bartis, c'est au Zana, on a pas de quoi aller. On a basé la vraie, on a tout à l'heure. Basé la salle, on a tout à l'heure. Artiste et comédien. On a tout à l'heure. On a tout à l'heure. On a voilà, donc, ton cabane à Wato, solo là. On a bande de gomoussous aussi. Voilà. Maman top, tu es qui on habite, na pourquoi? On habite aux anneaux type pourquoi? Faut mon atti cérémonie nous on n'engue aussi les là. Au mona babo kilonde bagoya, au mona pe, moi na lera kokota, au mona pe ndenge makamango kakeleka.
Merci beaucoup, maman. Bye bye, pense moko. Merci.